Tokotanga Bible na 1 Corinthiens chapitre 6. Chapitre Motoba. En ce temps-là, le nombre des disciples augmentant. Na tango yango motango na bayekoli eyikanaki. Les hellénistes murmurèrent contre les Hébreux parce que leur veuve était négligée dans la distribution qui se faisait chaque jour. Baela bayibaimaki pona baebele po ete basi bakufeli mibali kati na bango bazalaki kotiolama na kokabula biloko esalemaki mokolo na mokolo. Les 12 convoquaient la multitude des disciples et dirent: bazomi na mibale babengaki koyangana na bayekoli pe balobi: il n'est pas convenable que nous laissions la parole de Dieu pour servir aux tables. Eze malamu te ete biso totika liloba na Nzambe po atokenda kosala mosala kokabula biloko. C'est pourquoi, frères, choisissez parmi vous 7 hommes de qui leur rendent un bon témoignage. Yangwana bandeko bopona kati na bino mibali oyo bakotatolaka o bazana litato limalamu, qu'ils soient pleins d'Esprit Saint et de sagesse, batonda molimo mosantu pe na bwanya, et que nous chargerons de cet emploi. pe tokopesa bango mokumba yango. Et nous continuerons à nous appliquer à la prière et au ministère de la parole. Pe biso tokokoba komipesa na mabondeli pe na kotea liloba. Cette proposition plie à toute l'assemblée. Likanisi oyo esepelisaki koyanga na mobimba. Ils élirent Étienne, homme plein de foi et d'Esprit Saint. Baponaki Etienne, mobali oyo atoni na kondima pe na molimo mosantu. Philippe, Philipo, Procor, Nicanor, Timon, Parmenas et Nicolas, prosélyte d'Antioche. Pe Nicolas mondimo ya otaki na Antiochia. Ils les présentèrent aux apôtres qui, après avoir prié, leur imposèrent les mains. Batemisaki bango liboso na bayeko na batoma pe sima na bango kobondela batielaki bango maboko. La parole de Dieu se répandait de plus en plus. Le nombre des disciples augmentait beaucoup à Jérusalem. Liloba na Nzambe ezalaki kopanzana mingi koleka pe motango na bayekoli ezalaki komata mingi na Yerusalema. Et une grande foule de sacrificateurs obéissait à la foi. Pe ebele monene na banganga Nzambe batosaki na kondima. Tobonde la Nzambe kolo Yesu Nzambe na bomoi soko zana rekete tombola loboko na yo kolo Yesu mokonzi munene tokutani awa parce que lobaki bato mibale misato na kombo na yo ozana kati na bango tosengi na yo Nzambe munene ozala awa présent na kati na biso yo motei yo molakisi oteya olakisa biso. Toyebi ke nzoto na yo ya mosoli pe makile ezali awa te, me molimo na yo azali awa. Yende apakola mosali na yo. Urke maloba ekobima awa, ezala maloba ya mutu te, me maloba epemelami na Nzambe, oyo kopambola bayoki, oyo kokangola bakangami, oyo kobikisa babeli. Bana na ope bazala barekete, batomboli maboko na bango. Au nom de Jésus, pesa bango biyano, pambola bango. Merci. Weto sali yango. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Vendredi, totangaki Bible. Ezalaki na Marc 11. Verset 16 à 17, je crois. Le ami Jésus, à côté de temple, à côté bateau, bazo teka, bateau, bazo sala, ko échanger mbongo, bakambiste, na kati ya temple. Et Jésus a benganaki bango na kati ya temple. Et alobaki, ndako na Nzambe ezali ndako ya mabondeli, eza ndako ya mombongo te, eza ndako ya bakambiste te,
Basombotini, basenzi oyo mbongo. esika ya moyibi mpe abenganaki bango abetaki bango apanzi bamesa na bango atiaki ordre Molongo. na kati ya temple liloba ezongisaka bato na molongo eye Yesu azalaki liloba esengelaki liloba ezongisa bato na molongo nakanisi banda mokolo wana bato bakokaki kosakana lisusu na ndako ya Nzambe te. Ndako ya Nzambe ekeseni na bisika mosusu nyonso. Ekeseni na ekole, ekeseni na zando, ekeseni na hopital. Bisika mosusu okoki kokota olati ndenge olingi. Me awa ntango ozokota na ndako ya Nzambe esengeli oyeba ke ezali ndako ya mabondeli, ezali ndako ya Nzambe, esika bato bayaka mpona kokutana na Nzambe. Ezali esika okoki kovanda te obanda kobwaka basoyi na kati ya ndako ya Nzambe. Ata wa toza nango na chantier, me eza ndako ya Nzambe. Ezali esika te ovandi na ba oyo ozwi makolo otie yango likolo ya ba mosusu te wana ozotiola Nzambe. Eza ndako ya Nzambe oye liboso ya mokonzi munene, mokonzi na bakonzi. Amen. Owe kolata te wa milato ya koya kolakisa bato nzoto na yo, surtout basi. Eza esika ya koya kolakisa bato mabele na yo te, koya kolakisa bato bakuise na yo te, koya kolakisa bato libumu na yo. Bato balakisaka bakuise batekaka nzoto, basalaka mombongo ya nzoto na bango, bakendeke na baboite de nuit, bakendeke na babar. Kuna eza esika oyo bademo bazalaka. Me awo ye na présence ya Nzambe, bomba nzoto na yo malamu. Mama ya mwana koto nde akoki komelisa mwana na ye. Me ata azomelisa mwana na ye, akomelisa ye na position malamu. Yango moyo tosaliki basi bazala, azana kati ya basi, azana kwe moko azomelisa mwana na ye. Ata azomelisa mwana okotika la tolo polele te, na kati ya eglise po azomelisa mwana na yo. Ti. Bongo yo sikoyo elenge mwasi ozoya na kati ya eglise, olati ata tozoteya frère Branham lobi la prédication, les âmes qui sont à prison maintenant. Yo milimo oyo mikangami na boloko sikoyo. Eza milimo ebele kangami na boloko. Frère Branham bi ozoteya bato ata ozoteya babongwana te. Makambo ezo changer te. Bana Nzambe bazo bongwana, me bao baza ya Nzambe te, bazo bongwana te, bazo yande mabe lisusu. Yo muna motu azo lata soutien awa oyo esere mabele ti mabele esanza ebima libanda. Azo mona ngo kitoko oyo kasoni te ata yo moko. Esengela ko yoka mukolo kozwa molimo mosanto soko za ya Nzambe okolela okoregrete ezo la kisa seulement que ozana molimo mosanto te. Peut-être oza ya Nzambe ozwi nano yete, peut-être po oza ya Nzambe te okozwa kape yango te. Yango Bible lobi mwasi azangi molimo na Nzambe aza lokola nyama. Soni eza te. Taba yoka soni te. Atambola o. Utaka libanda. Ata mabele na ye libanda ata auti kobota mabele nyonso libanda. Amelisa mwana polele. Po aza nyama.
mais moto aza na ame esika oyo nzambe avandaka bonzambe evandaka na kati ya moto na kati ata bakoteya bato babongwana te esika bato base conforme na parole de Dieu bato baza kose conforme nde na mode bakokana na nzambe bakomi kokokanisa nde na makama mikolo oyo ayelamba bakomi kotika libumu polele o mode ebimi mikolo oyo obendi boye okangi bilamba soki mazita aho zwa mode na yo wana compare yango na parole de Dieu elateli soki ekokani te yo ozosala yango mpona nini ozosala yango mpona nini wana ezala na esika okoma mwana ya nzambe okomi agent ya Lucifer mosali ya Lucifer mpona koseduire bana ya nzambe kopengwisa ozolata bilamba transparent ezali kolakisa nzoto molimo nini eza na nsima olatiki mpe opasoli yango molai na ndenge ntango ozotambola ti bakwise na yo awa ezomonana ibelo okende elamba otongi yango mokongo nyonso libanda o paster na mokongo mpe nabombi mabele me mokongo ndenge nini na mokongo yo esika mabele ndi mokongo te Pascal wapi yela ngai exposé de cet âge de l'église ikolo ya mesa kuna buku lisolo ya bileko samo na lingomba yo kanisika ka liboso me mokongo te message elobi molio mosanto alobi mokongo na yo bomba yango bomba mabele na yo bomba mokongo na yo bomba libumu na yo bomba bakwise na yo nzoto ya mwasi eza na attraction ebendaka ya makasi alors église ekoki kozala ndenge wana te esengeli Yesu aya kotia ordre na kati ya église na ye ndenge atiaka ordre mokolo wana e Yesu lelo mosala wana azosala na ndenge nini lelo azosala ngo na nzela ya badiake ofrere na obi ntango Yesu asalaki mosala wana azalaki diake otia molongo na kati ya église badiake baza wana kotosisa ordre baza bapolisier na kati ya ndako na nzambe amen baza mpe bagarde corps ya pasteur babateli bakengeli bazali wana mpona koveye kosurveille kokengela koveye likolo ya ordre mulongo e bato bakota wa na motindo oyo ekota olati mabe surtout yo ser oumeli awo oza deja mwana ya ndako awa ozolata mabe bakointerpele yo bakobenga yo soki bamoni ke ezaka momesene na yo bakoki koyebisa yo ke soki okoki kolata correctement te kolata ndenge elongo bani koya awa lisusu te batunaki frere brana motuna mosusu obime ntango toza komeka kotosisa molongo na kati ya église bamosusu bazoyina biso oye na expose tanga na yango mokongo ese na kozwa wao naluka na nonga
Est-ce que l'équipe m'a cassé mingi? Et là, il a Nzambe te. Et là, il y a Bapongo te. Est-ce que Bapongo Nzambe bazali awa? Surtout ba sœur nangai. Pona bana Nzambe bazo sepela. Balobi pesa ngai liloba ya tango. Amen. Donnez-moi l'ancien évangile, l'ancien évangile, l'ancien évangile, il est si bon pour moi. Est-ce que vous allez quitter pour yo? Liloba ya tango? Frère Branham biso okoti na kati ya église. Olingo yeba niveau spirituel ya église wana. Musanda. Alobi tala basi. O baza ko fréquenter église wana. O baza ko yana losambo. Tala elateli na bango. Okoyeba niveau spirituel ya église wana. Musanda ya molimo losambo ekomi. Est-ce que ça y a solo? Iyo. Tala lolenge na bango ya kobongisa suki. Tala lolenge na bango ya kolata. Parce que mondanité okoyi kobomba yango te. Kimokili. Ata olobi na zamo Kristo ata mondanité tango eza na kati na yo ekomonisama. Posa mokili. Ah. Yango noluka okanisa talinga kami bomba te akolinga mi monisa. Ata ozali omona moto tia ba meche ya jaune, ya bleu, ya couleur ya ndenge wana. Yo oza mwana mwasi mwindo mu Kristo. Ngalo bakasoki nga nazalaka mwasi. Eke Nzambe apesi ngai suki na ngai naturel. Na kobatela yango na kobongisa yango kitoko. Na kolula bitiatia te. Mais soki nde nazangi suki, liloba Nzambe lobi esengeli na bakisa suki. Na koyi kotia meshe. Mais ekokana na suki naturel. Suki ya moto. Ah. Ekokana na suki naturel. Na koyi kotia suki te. Ezala lokola ya nga naza mwasi mwindo me na mutu na ngai suki lokola ya mundele te ekoki te. Mondanité okomona kaka meme na bilamba posa mokili moto azolataka mwa bilamba moko il faut essayer. Il faut dire que moi partir aux autres libanda. Et la mondanité, c'est-à-dire Saint-Esprit azate. Saint-Esprit azate. Tout en allant exposé de cet âge de l'église. Na âge de la Odyssée. Page 335. Kama misato tukumisato na mitano kasa kotanga. Deuxième paragraphe. Na eteni ya mibale. Frère Branham alobi. Regardez bien autour de vous. Tala malamu zinga zinga na yo. Examinez les passants. Tala bato ndenge bazali koleka balekinzela. Obi tala malamu zinga zinga na yo.
Soko zali quelque part tala batoyo nego vandaka otambolaka ou bien oteka kana boutique na yo tala bato bazoleka. Dans la foule des gens que vous voyez, pouvez-vous repérer ceux qui ont l'apparence des chrétiens? Observez leur façon de s'habiller. Observez leurs actions. Écoutez-les parler. Voyez où ils vont. Voyez qui m'a camé au Tosakeli. Totala. Il est mouillé Christo. Obita la ziga na yo. Tala bato bazo leka. Tala apparence na bango. Lo lenge na bango ya libanda. Obitala lo lenge ya bato baza ba Kristo. Tala bango so omona lo lenge ya bo Kristo na kati na bango. Obitala lo lenge na bango ya kolata. Tala misala bango bazo sala. Yoka maloba ebi makana munoko na bango. Petala bisika nini bango balingaka kokenda. Yango ne kosunga yo yeba. Nani mo Kristo. Kotala ngate zambe atala kande motema. Mena motema nde zambe avanda kate. Soki zambe azana motema na yo se. Suki na yo kobongisa ngo kokana iloba na zambe. Mulato na yo kokende pe na tailleur modèle yo kopesa kokana liloba ya zambe. Pe bisika yo kokenda. Okotia makolo na kati ya bar. Pe ovande ozoyoka miziki wana ya mabepe ozo mela bière. Ata te ngana melaki bière te. Mena badaika na bar na badaika mela secret. Po tokende kiba mobali ya yana nga utaki kisasa ndio alobaki na kende kotika yana bar. Pe yo sere okay na kati ya bar. Wana kota kate. Na tema ika kwa alobaki na nga sepeli sanga itobina kaka mwa muke. Bon na ebaki kutu na nga ata nzembo ngote bon na binika na zaipe na esengote bon. Po na sepeli kaka ye kola pe azama upaya utaki kisasa. Yango na badaika kobina na ningani mwa muke. Mawa na yo, soni na yo. Osepeli si ye, mais oyo kisi nzambe passe. C'est. Il faut que tu n'as sepeli sa nzambe na ngai. Mais yo moto oyo ka passe. Ata oza mokonzi na ngai. Okende kotika ngana bar te mokonzi. Ngana kota ka bar te. Même soki mokonzi no ayebi ndenge wana akobana kobenga yo pasteur. Soki alingati na moto na masanga obite o wana te yete wana pasteur. Yo kende osomelanga masanga. Yo kende kobengela ngai mwasi wana likango wana. Mais soki ekomi epa na yo obite wana pasteur. Pasteur, oyo kaka ordre dans l'église. Yo. Ordre d'abord na vie na yo. Ne okoya na église yawa. Parce que tango nini nzambe yaka na église, tango yo zo ya na église, ne nzambe azo ya na église. Yo nde sengeli oya na bonzambe na kati na yo. Molato na yo yokoya na ngwawa ekolakisa oyo aza na kati na yo. Ebikeli obikaka, elobeli olobaka. Même le lenge na yo ya ko se comporter. Certainement qu'il devrait y avoir un signe concret de la nouvelle naissance parmi tous les passants que nous voyons. Solo esengela kezana elembo moko oya komonana oyo ezali kolakisa mbotama ya sika kati na bato nyonso tozali komonaka. Mais comme ils sont rares. Kasi baza muke. Baza muke baza
rare pasi kozwa bato ya ndenge wana baoyo babotami mbala ya sika. Meme na église, na ba église bato wana baza rare. za pasi kozwa bango. Et pourtant, aujourd'hui, Kasi nzokande lelo les églises fondamentalistes nous racontent qu'elles ont des millions de membres sauvés. magomba ya biyamba bazali koyebisaka biso ete bazala na bato koto oyo babika bakoto na bakoto na bakoto ba million ya bato oyo babika kobika wana ya milimo sauvé oyo babika o milimo na bango ebika et même rempli du Saint-Esprit. balobi kutu batonda ata na molimo santu. Ah, tozala bato akole babikisami na Nzambe batondisami na molimo santu. Ah bon? Frère Branham obi rempli de l'esprit. batondisami na molimo. Ya solo batondisami na molimo. Peut-on dire que des femmes sont remplies de l'esprit alors qu'elles se promènent avec les cheveux coupés courts? tokoinde koloba ete basi batondisami na molimo mosantu wana bazali kotambolaka na basuki oyo bango bakata basuki mikuse mosusu akati meme suki na ye alors azwi perike atie likolo yokanisi perike wana nde Nzambe azosepela nango sube liloba na Nzambe elobi voile oyo epesameli yo nde suki na yo naturel opesami nzela ya kokata suki te ata ozwi perike otie yango likolo. Basi ebele banéglige meme suki na bango ata kosukola suki kosanola suki rien ayebi kaka ya na kozwa perike na tie soki alongoli perike otali suki na solo ezolumba na suki wana mawa mingi. Peut-on dire que des femmes sont remplies de l'esprit alors qu'elles se promènent avec les cheveux coupés courts et tout frisés? tokokinde koloba ete basi yango batondisami na molimo mosantu wana bazali kotambolaka na basuki na bango bakata mikuse pe basuki yango elingama en short, balati bilamba mikuse en pantalon, balati bapantalon en slip balati ata basilip et les dos nus, pe mikongo polele tout maquillé comme Jézabel. pakela lokola bazezabel. Baza en Saint-Esprit. Bato wakanisa so moto keka na église abi aza na Saint-Esprit. Saint-Esprit yango wapi? Yozo saka na Saint-Esprit. Saint-Esprit ezali Nzambe na kati ya moto. Wana ye wana na mwa pantalon ekanga ye mwa kola. Oh mama intercesseuse. Mama protocole. Ye wana. Alata mwa sengle. Bras cassé. Ma belle libanda asala kaka boye masasa mbanyo sawa mawa mingi comment on yaka basale la délivrance. Est-ce que Yona nous a délivré? Oza na ba démon molimo ya Jézabel. Oyebi démon yazo kambayo démon soki akoteli moto eloko aliboso alingaka elamba na nzoto te. Boyebi nini bayeba moto akomi liboma akata bilamba alinga bilamba na nzoto te. Bolatisa ye bilamba bitumba. Eyo oza na bademo oza moto moko oyo bademo basalela bademo moko na forme ya gentillesse, bademo moko gentil. Ya yo eza liboma ya kokanga na basinga te me ya malembe. Yo moko zokende pa na couturier saelanga elamba boye kata boye sala boye mukongo libanda mabele awa il faut mabele na ngai mona ya libanda azo mona pe yango kitoko na ba mariage ko muko la mariage liboso ya basanto
bazo pambola otali robe de mariage oyo mwana mwasi alati ta mosusu ya mwasi ya pasteur baopambola libala couple ya pasteur mabele nyonso libanda yango frère Branham alobi et tu ne le sais pas. Atei prédication et tu ne le sais pas. Apocalypse 3:14. La Odyssée, motote piote. Alobi alati ndokande aza bolumbu. Alobi aza komona ndokande miso ekufa. Soki omonaka. Mais okai koyeba ke mwasi oyo akoki kolata boye te papa pasteur soki omonaka okai koteya bana basi balata bie babomba nzoto na bango koyebaka keti na mokili lelo ekufi ezali mpo na lisumu ya ekobo lisumu ya pitié yango bible eza koloba Jésus ye moko alobi na Matthieu chapitre 5 verset 27-28. Robi eloba maki sala ekobote. Menga na lobi na bino yena ni akotala kaka mwasi. Pe aluli ye na motema na ye, asha sali na ye ekobo. Pe Satan na koyeba kalikomi yango. Arobi soki na zeli mwasi asala ekobo kaka ya kolongola bilamba bosangise zoto. Na kozwa bato ebele te. Pour nasalisa bato ekobo ebele alo nalongola bana basi bilamba nde abimisi ba midele moko ba mini jipe abimisi ba kola abimisi ba sengle mwasi azotambola na sengle pe aza tranquille aza na ye bien azomona yango de civilisation akama mikolo yo aza civilisé oza civilisé te Satan aloki yo okoki koteka nzoto na yo boye te nzoto na yo eza mpona mobali na yo bomba yango oyo naza civilisé mawa mingi bamana ngai asambelaka na ngai ye wana na sengwe na mwa mini jipe ngai asambelaka nazalaka kuta intercessese na eglize na biso mawa tout na ba réseaux sociaux mais ba pasteur rebele ba congolais ba pengwa batikala ka kona ko distraire bato pasteur senga iko pamela masumu pasteur alo encourager masumu atiki nzela yes sunga mokili na yo Yahweh sunga mokili na yo makambo maleki mingi na mboka oyo sunga mokili na yo sunga mokili Et pourtant aujourd'hui les églises fondamentalistes nous racontent qu'elles ont des millions de membres sauvés et même remplis de l'esprit. Nzoka lelo mangomba ya biyamba bakwebisaka biso ke bazana bato koto na koto oyo milimu na bango ebika pe balobi batonda ata na molimo santu remplis de l'esprit. batonda na molimo. Peut-on dire que des femmes sont remplies de l'esprit alors qu'elles se promènent avec des cheveux coupés courts? tokoki nde koloba ete basi oyo batondi na molimo santu wana bazali kotambolaka na basuki na bango bakata mikuse tout frisé pe balingalinga yango en short balati bilamba mikuse bamini bapantalon en slip balati bakola et les dos nus pe mikongo polele tout maquillé comme Jézabel. pe bapakela lokola Jézabel. Si celles-là sont vêtues d'une manière décente, soki boyo kuna boyo wana nde balati na motindo mobongi comme il convient à des chrétiens de l'être, motindo mobongi ndenge esengeli bakristo bazala. Je me demande à quel terrible spectacle j'assisterai
si je venais avoir une manifestation d'indécence, wana nazali komitunaka ekozala ndenge nini tango na komona komonisama ya oyo balobi ke balati na ndenge ya soni. obisoki bango nde balati malamu, alors mokona kokuta na bao balati mabe ekozala somo ya ndenge nini? Bazokanisa balati bien, zoka bolumbu la Odyssée. Je sais bien que ce ne sont pas les femmes qui créent la mode. Na yebi solo solo etezali pasi onatende bango bakelaka mode. Basi te yo ma sœur okelaka na mode te. Okoloba nakuta ki barote kaka bwende na somba ki Je sais bien que ce ne sont pas les femmes qui créent la mode, c'est Hollywood. Na yebi solo ete ezali basi bango moko tende basalaka mode wana eutinde na Hollywood. Mais écoutez bien. Kasi boyo kanga malamu. Écoutez bien mesdames. Boyo kanga malamu bandiko basi. On va encore d'ici au maître et des machines à coudre. Baza nano kote kaka bilamba ya batisi na ya ba maître bazo teka pena ba machine à coudre. Vous n'êtes pas obligé d'acheter ce qu'il y a dans les magasins. Batindi ona makasi te okenda kosomba kaka oyo basi batonga pe batia na magasin. Et ensuite utiliser cela comme esquisse. Pe yoya kosamba oloba te batonga ngo kaka bongo na sombi kaka bongo. Je vous parle ici d'une chose extrêmement sérieuse. Naze kolobra bino awa likambo moko ya motu ya penza. N'avez-vous pas lu dans l'écriture qu'un homme qui regarde une femme et qui la convoite dans son cœur a déjà commis adultère avec elle dans son cœur? Otangate kati na makomi ete mobali oyo atali mwasi pe aluli ye na motema na ye ati asali ekobo na ye kati na motema na ye. Et si votre manière de vous habiller était la cause de cela, pe soki elateli na yo yango nde moto etindi moto asala bongo, vous êtes alors son partenaire dans son péché. boye yo nde moto sangani na ye mpo na kosala lisumu yango. Même si vous en êtes absolument inconscient, ata soki yo moko oyebi te ke ye alulaki yo, que vous êtes parfaitement vierge et que vous n'avez pas de tels désirs, pe yo ozali penza nano ngondo pe ozali na baposa wana mabete, mais devant Dieu vous êtes responsable et vous serez jugé. kasi liboso na Nzambe yebe yo tozali na mokumba pe okosambisama. Hein? Ata ozana nongondo. Ata pe na kati na yo ozana posa wana te. Mais lokola mokili lelo etonda na mibali wana ba yakolula. Tango yo lati kaka mabe. Otamoli na bilamba wana. Ememi mobali alula yo. Okozala jiji. Osambisama. Lokola mwasi ya piti. Lokola mwasi ya ekobo. Zokande na mzoto boy na mosoni osali na we lokota. Oza innocente. Ta moso oza na yo vierge. Mais na miso ya Nzambe mwasi ya ekobo. Mwasi ya piti. Yoka. Bon, je sais mesdames que vous n'aimez pas ce genre de prédication. Madame, nayebi ete bino bandeko basi bolingaka mateya boye te. Mateya boye nayebi ke basi bolingaka yango te. Bolingi yango? Bino bolingi yango? Basere nini balingi yango? Bosunga oyo alali wana pembeni wana. Kolala te pardon. Mateya boye bolinga kango? Ya makasi boye. Yango nde sokola. Tolingi ordre dans l'église. Mulongo kati na lingomba. Awa na aseme ordre dans l'église. Mulongo kati na lingomba. Ordre dans nos vies.
Mulongo 4 na bomoi na biso. Ordre dans l'habillement. Mulongo 4 na lateli na biso. Ordre dans nos maisons. Mulongo 4 mandako na biso. Et puis ordre wana de koya dans l'église. Nde mulongo yango ekoya 4 na losambo. Mokristo aza lokola nyama te. Tango Nzambe abengi yo asikoli yo asukoli yo okomi motu. Wana nde okomi motu. Oye tango moto aza na kati ya masumu aza plus bas lokola nyama. Na se penza lokola nyama. Yango Bible ezoloba na mokanda ya Pierre soki moto andimi liloba apengu ya zongeli mokili obi akomi lokola ngulu oyo asokoli potopoto pe après azongi na kati ya potopoto. Lelo ya kolate sangai Jacques Bonu ya sengle na tambola libanda na balabala. Eko bonga ndenge nini? Moto na koyoka lokola liwa na ngai yango yote. Olate sangai sengle na mwa coupe na tambola lango. Na vandi bo na mwa coupe yango ibendani. Ata na lopango na gabite ba na ngai ya basi bango wana. Baya ba mo na ngai. Oyo soni nini? Ezola kisa bonyama. Natire ya bonyama. Motindo na bonyama. Ba mosu baloye na message non. Okuta ba frère même na message ba do tambola. Ba sengle. Na koma quelque part. Na kuti même pasteur. Yo wana na sengle. Na coupé na vélo. Oh, l'écart de l'homme n'est pas tentant. Oh, mobali apepo isakate. Oya mobali eko isakate. Olingira tuna basi mituna. Mwasi soki yo moni mobali tolo na etala na ba poile na ewana na ba kuisene. Esala o motema mwa. Ah, esala mwa Twitter. Oh la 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 la. Nazala ndeko na ngai moko ya mwasi mwana ya papa alekela ngai wana kaka na pantalon haobi na ngai obiboni yo ozande na mipende kitoko te bakuise kitoko te poni okangamaka na bapantalon mikolo nyonso pantalon boye Olo banga nde nini ozande na nini na kati ya bakusi no. Nazana eloko te. Nazola ta pantalon. Nazabie parce que naza chrétien. Nazamo Kristo. Natuna ki. Bande kwa naka motuna. Nalobi Adam na Eve. Tango bazalaki na Eden. Bazalaki bato combien? Kaka Adam na mwasi na Eve. Malati samaki kemo ya Nzambe. Tango baye kosala lisumu. Babuki mobeko na Nzambe. Bazwami bolumbu. Oba nazane bolumbu mwasi naza bolumbu boy. Bakoka mibale. Bato mosu te. Eyebisa ngai. Eloko nini ekomelaki bango? Bakimaki Bakayi kobatama. Babibombaki Bakayi kobombama. Pona nini? Soni ya bolumbu soni. Pourquoi Adam azalaki mwana ya Nzambe? Akelamaki na elilingi ya Nzambe. Okai ko supporte te. Atikala kaka boye. Ata yo oza mwana ya Nzambe oza na natire ya bonzambe. Ata na kati ya zamba yo moko. Bilamba te. Nzoto kaka nde babotaki yo. Okozala mal à l'aise. Boyebe loko nini Adam salaki?
azwi bakasa ya mosuke na ye na mwasi na ye Eve babombi bolombo na bango ewa baki bo moto pe azawa te tozaka kanga ni ate kaka mwasire mobali eza atango mwasire mobali bazaka bozana kati ya chambre na bino okolongola bilamba okotikana na mutakala me mutakala le loko ya libanda kotambola partout ozana salon mutakala moi couper mo lokola caleçon to lo polele salon bato bazo kota babimi bakoti babimi pe oza tranquille oza à l'aise te bonzambe eza na kati na yote soki bonzambe ezalaka okai kosala lokola Adam okai kosala lokola Eve nsima na bango koyeba kozala kosi yake baza bolumbu babombaki yango ota na toyoka molunge eza makambo ya molunge te eza nde likambo ya demo molimo mabende aza likolo na yo mwasi oyo alataka basengle ata na malili makasi okuta ye na sengle ese eza solo te ata na tongotongo makasi na sengle ye wana aolakisa mabele libanda seto soki mabele eza ya kotelema wabi bato bamona oyebi te ke eza na esprit na kati na oyo ezomema yo na bondumba na ekobo molimo mabe naloba te oyo toyaki nde koyoka ordre dans l'église mais ordre dans l'église yango nga naza prédicateur ya Saint-Esprit nateyaka o molimo mosantu apesi ngai nateya bon, je sais, mesdames, que vous n'aimez pas ce genre de prédication. Oh, nayebi ya solo ete bandeko basi bino bolingaka mateya ya boye te. Pourtant, ma sœur, Zoka, vous avez grand tort d'agir ainsi. Ndeko mwasi ezali na likambo munene tango zali kosala boye. La Bible vous défend de vous couper les cheveux. Biblie epekisi yokata suki. Dieu vous les a donnés comme voile. Zambe apesa yo yango lokola ezipeli. Il vous a donné l'ordre de les garder, de les avoir longs. Nzambe apesa mitindo ete yo atikela yo nzela ete obatela basuki na ezala milai. Ils sont votre gloire. Po yango ezali kemo na yo. Quand vous vous coupez les cheveux, Tango mikati suki, cela signifie que vous n'êtes plus sous l'autorité de votre mari. yango elakisi te ozali susu na se ya bokonzi ya mobali na yo te. Comme Ève, Lokola Eve, vous êtes devenue indépendante. okomi lokola mwasi oyo azali na mobali te. Ese basel na ngai bozo linga ngai peza. Bozo linga ngai nazo songa bino bokende lola te. Po na kusamba pona milimu na bino. Eza bisika mosoba balata na bango nde balingi baza à l'aise. Alati mwa miniji pe aye meme kobanda na baya liboso ou bien na kiti ya liboso azo embouté pasteur azo te wana che. Wana vandi aza meme à l'aise te. Akovanda bwazui mwa ilamba. Batambola kaka azanga mwa pochette te omoni avandi bwe. Mwa tate elamba. Achewe. Omona epe avandi kaka bwe. Azape alaise jipe alati jipe tango azotambola eza awa. Tango avandi ebendani eye kokoma awa. Sikwa azui mwa ilamba achewe. Mais si vous prenez une colère de l'eau, vous êtes à l'aise de la catine.
Satan aza mabe, Satan aza impoli. Ata mwasi aza mwasi ya mayele, aza mwasi munene, ata aza ministre. Ata aza ministre d'État, ata aza soki nani. Soki Satan akani alongola ebilamba alongola ebilamba. Satan abangaka moto te, atosa moto te. Omona ata moto munene boye. Soki Satan alingi amelisa ye likaya ata médecin. Oya yebi malamu. Munganga. Ke likaya ezoboma. Pe ba komi bien. Satan aza na nko. OMS awi bon. Bosala. Compagnie makaya ezala. OMS. Pona nini kaka kopekisa te. Bakanga kanga. Munu kanga bato. Drogue etambola te. Drogue ete kamate. Me bato bazomela ba makaya wana. Bosiri sangote pona nini. Oh, fumer, c'est préjudiciable à la santé. Le tabac nuit gravement à la santé. Likaya za iko yesa pati mingi na nzoto na moto. Oh, naza intellectuel, oza intellectuel ete. Moto na mayele. Soko za la intellectuel. Soko za moto na mayele. Okaki kotanga. Pe okomela likaya te. Mais au moins intellectuel atangi. Le tabac nuit gravement à votre santé. Satan lobi omoni le tabac comme on ngote. Bato ebele baza ba aveugle. Vraiment bina préféré na za aveugle physique. Na ata mokufi miso ya nzoto. Mais na moli mona mona. Na esika ya kozala moto za na miso, ozo mona elamba yo pembe elamba yo boyi. Mais lisumu ozo mona ngote. Ne mawa. Satan lobi a dit on a comme melisa olikaya olinga te oeza bokonjo ngana zo kozango ya zo melisa bato wake omona moto munene moto ya mayele français etonda munoko anglais etonda munoko ba diplôme etonda na ndako mais muumbu ya likaya Moumbo ya likaya. Moumbo ya alcool. Ya lotoko. Amela gene wazo langwa. Mokonzi munene. Bato sakaye moto munene. Mosali munene ya leta. Wewe ukai kozala meme ndakisa. Tina balakisi ba professeur. Hata ya université. Professeur nde moto munene. Mais comment on a eu azo misambu saliboso ya bato. Ameli masanga yi wana azo langwa. Ba français bimi ba secret nyo sota ya musala bimi libanda polele. Nani nde moto ya mayele. Bible lobi kobanga zambe ne bandeli ya mayele. Ata sida. Sida ezo tambola partout. Bato bazo yeba. Metala ekobo ezo sama. Salete ezo sama. Yo moto okele ole. Moi c'est mon école qui boy. Eh, je t'aime, je t'aime. Nalingiyo nalingiyo. Toke de kokota na kona kaka yo papa. Toke de boy kaka yo. Aboya kapete. Mo Kristo nde moto peto. Yo mema mo Kristo akende kolinga mwasi. Peko sangisa nzoto na mwasi. Mo Kristo aza moto ya mayele. Aza nzambe ya muke. Après nzambe eza mo Kristo. Ese nazoro ba solo. Oh mwasi moka ye azakuna. Oh mwasi abani kolandalanda ye. Mawa na yo soni na yo. Kaka pona mwa bisengo ya minite. Soki mitano, soki zomi, soki tuku mibale. D'abord, oteki droit de naissance na yo. Osomi. Omi komisi ennemi ya Nzambe. Pe lisusu sida ekoyamba yo. Ba infection ekoyamba yo. Maladi. Mawami.
Ote naza mayele. Naza professeur universitaire. Naza directeur ya compagnie. Naza honorable. Naza ministre. Mais tela de nous sambo valeur ici là yo. Okoma na basi kuna mwasi kuna désolé mbongo satan koma copier yo mbongo ozo yebate. Ozo kambongo ebele moi salaire ozo ka ebele mais yeba na kate o sala eloko te. Ata mabele ya pamba. Moto akobanda mosala ti asili ata souvenir ya pamba kotikela bana ezate. Pona nini salaire na ye ba demo bazo piller yango bakomi kotinda kaka alingalinga basi bazo punza mbongo ezo kenda moso akoma na boumbu ya ikotama akota banyongo esila kate salaire amona kate mawa mingi kobanga nzambe ne bandelia mayele yango ta tozo ba bongola motema batisama na kombo na Yesu masomo na ekolimbisama pe okozalika ya molimo mosantu molimo mosantu eza bozambe na kati na yo ndo okomi moto ya mayele ata osimbi 100,000 francs na yo oleki moto aza na boumu ya satan oyo aza na 10 millions na maboko na 100,000 francs na yo okosala makambo parce que likaya akoyiba ombongo lisute masanga akoyiba ombongo lisute bandumba bakoyiba ombongo lisute okomi libre komisomi yango nazobenga bato na mbula oyo ya ngolu mbula ya jibile ntango oyoki liloba na nzambe boye ezali mpo okangolama okoma libre okoma somi bato ebele baza na prison olokuta ya bango bazotambola bakangema na boloko obanga te mpo omoni ye na mutuka munene omoni ye na meme ye moko aza na boumbu oyo ye moko avanda boya mituna bi oyo mpe likambo nini me makasi ya komilongola eza te me lelo nabengi yo yaka epai na Yesu aza na makoki ya kokata basinga oyo ekangi yo ya kokata basinga wana ya kolongola posa ya likaya kolongola posa ya masanga kolongola molimo ya bondumba obota telema bana ebele bana yango mpe okipaka bango te okoka mpe kozwa bango wa charge te okoka mokuma na bango te oza na mokumba munene okosamba mboka etonda lelo na bakuluna bamiyibi ela mpo na baboti ebele ba irresponsable basundola bana babota bana me babokoli bango te bakomi danger mpo na société kati na mboka na esika basunga bakomi danger parce que moto abokoli bango te mpo alia ifo ayiba mwana azobanda koyiba aza nano muke aza muke alo mayele abandi kodevelope mayele mpo nazwa ndenge nini mbongo eza na ndako abo onakende nazwa bibuneli nazwa mbeli soki bakangi ngai ok wana nabebi kaka me soki ngai nazwi okasion ata soki koboma naboma mpo nazwa mbongo yango mpe ya koboma bien malaki mpe epambolaka te mbongo euti na nzela mabe yango mona bato bayibaka wana bato basalaka kikuluna sante malamu te babongaka mpe te ata ayibi lelo 10 millions lobi ekosi ata ayibi ekran ya tv lelo ekran oyo bateka yango ta mosusu ba $200 $300 ya akende ateka yango na 20,000 francs amerika alikaya esili lobi akei koyiba radio akei koyiba telefone Android ya $500 ya ateka yango na 50,000 francs 100,000 francs ameli agene ameli likaya esili yango yoyo lakisami oyebi liloba na nzambe oza na droit na erreur lisusu
te. okoki lisusu kosala libunga wana Soki te. osali yango, Bible elobi, nzela na yo ya kobongola motema ekokoma pasi. Oui, Bible elobi yango. Je crois dans 1 Pierre. 1 Pierre, chapitre 3. Bolingi iloba na Nzambe. Ah. Oh Jésus. Na luka ngona no totanga. 1 Pierre. Soy motamone yango avangai 2 Pierre 2 oui. Verset 18 je crois. 18 hein? Verset 15. OK. Nabandi même moi likolo. 12. Mais semblable à des brites qui s'abandonnent à leur penchant naturel. Pe bango lokola banyama ko bakomi pesaka na posa na nzoto na bango ya bomoto. Et qui sont nés pour être prises et détruites. Oyo babotama kaka po bakanga bango pe babebisaka bango. Eza bato mosusu babotama kaka po babeba. Babo mama batumbola kaka kanda na Nzambe pour babebisama. Ils parlent d'une manière injurieuse de ce qu'ils ignorent. Bazali ko lobaka ko finga kama makambo bango bayebi te. Na bato ne wa lobi kama be so ba wika makambo ya Nzambe abandi ko tuka abandi ko chiola makambo ya église église wana tala ba sabo. Et ils périront par leur propre corruption. Pe ba ko kufa na libebi na bango moko na ko jimbisa na bango. Recevant ainsi le salaire de leur iniquité. Pe ba ko zwaka lisumu, ba ko zwaka lifuta ya masumu na ko na bango. Ils trouvent leur délice à se livrer au plaisir en plein jour. Bako zwaka bisengo na bango nde komi pesa na bisengo mikolo nyonso tango na moi. Ata na moi boy balo sala makambo ya salite ata na balabala otamboli tambola pardon okuta ba semadi mawa mingi. Homme taré et souillé. Bato ba bebisama pe ba yeisama mbindo. Ils se délectent dans leur tromperie en faisant bonne chère avec vous. Bazali komi pesaka bamitiki na bokosi na bango. Ils ont leurs yeux pleins d'adultère et insatiables de péché. Pe miso na bango etonda na pite pe batonda kalisumu te. Ils amorcent les âmes mal affermies. Bazali kokutana kopengwisa milimo na bato oyo ekembisama te. Oyi mojane ko anaza na église yo zamo ndimi ya sika akokime kopengwisa yo. Ata azadi banda kuna koyi kopengwisa yo kosambela makambo ya Nzambe hadi makambo ya Nzambe wana pamba kolekisa ngunga wana kosambela Nzambe. Ils ont le cœur exercé à la cupidité. Mitema na bango emi pesa na posa mabe na lokoso. Ce sont des enfants de malédiction. Bazali bana ya bilakeli mabe.
Après avoir quitté le droit chemin, nsima na bango kotika nzela malamu ils se sont égarés en suivant la voie de Balaam, bapengwi na bango kolandaka nzela ya Balaam fils de Bossor, mwana na Bosor qui aima le salaire de l'iniquité, oyo alingaki azwa lifuta ya lisumu na ko, mais qui fut repris pour sa transgression. kasi apamelamaki azwaki etumbu mpo na lisumu na ye. Une ânesse muette, faisant entendre une voix d'homme, arrêta la démence du prophète. mwana punda oyo alobaka te yende ayokisi mongongo epai ya mosakoli mpe apekisa nzela mosakoli azali kokenda. Ces gens-là sont des fontaines sans eau. Bato wana bazali bitoko bikauka. Ils ont passé. Ils ont mawa mingi. Frère, nzela wana eza ya kolanda te. Sœur, nzela wana eza ya kolanda te. Nzela ya corruption. Nzela ya libebi. Nazo luka pe sika Bible lobi. Baza lokola bangulu. Oyo basokola poto. Pesima. Hein? 22. De bazongi lisusu wana. Voilà. Nazui même 21. Même 20. En effet, Naboye yo kasiko pona yo. Oyo vandi yako. Wana balobeli bato ya suyire mokili, bato batonda kabirule, bato batonda kaka makambo ya mabi. En effet, nabongo si après s'être retiré de suyir du monde, soki nsima na kolongwaka kati na bosoto na mbindo na mokili par la connaissance du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, pa na boyebi ya kolo mpe mobikisi Yesu Kristo, ils s'y engagent de nouveau bazongeli yango lisusu et sont vaincus. mpe masumu yango elongi bango. Leur dernière condition est pire que la première. Ndenge na bango bakokoma ya nsima eleki mabe koleka to ya liboso. Ekoleka même ndenge ozalaki avant ndima liloba. Parce que ozalaki mpe na suyi wana. Tozalaki na mbindo lokola bato nyonso ya mokili. Mais lelo tozwi ngolu. Ozwi ngolu na Nzambe oyoki vérité. Ondimi message oyo. Soki nsima na yango ozongi lisusu na mokili, olongami lisusu na masumu oyo otikaki, otikaka deja masanga, otikaka deja bondumba, me ozongi na kati na yango lisusu. Obi condition na yo ya sima eleki mabe, eleki ndenge ozalaka avant ndima. 21. Car mieux valait pour eux n'avoir pas connu la voie de la justice que de se détourner. Poete ezalaki kutu malamu epa na bango ete bayeba ta boyenge benite pe na nsima bapengwa. Okati ata koyeba te ezalaki malamu oyeba ata liloba na Nzambe te. Ondima na yo ata message yo te na ke ondimi pe nsima opengwa. Après l'avoir connu, nsima na bango koyeba solo du saint commandement qui leur avait été donné, na mobeko ya mosantu mobeko ya solo epesamelaki bango. il leur est arrivé ce que dit un proverbe vrai. Ekomeli bango lokola lisese ya solo elobi. Un proverbe vrai. Lisese ya solo. Les chiens retournaient à ce qu'il avait vomi. Mbwa azongeli oyo asanzaki. Et la truie l'avait se vautré dans le bourbier. Pengulu oyo asukulami azongi lisusu na potopoto. Yo kanda meme na radio, na télévision. Oyebi kozalaki mo Kristo.
oyebi ko pesa ki bomo ino epa na Yesu okomaki deja na posa ya Nzambe ozalaki mosambeli ozalaki meme moyembi ozalaki meme motu oyo Nzambe abandaki komonisa yo makambo na ba vision na ba prophétie na ba voix audible ozalaki meme moteyi omati na chair ofongoli Bible ozoteya metala lelo esika nini yo ozwami tala condition na yo lelo okomi ndumba okomi na ekobo kolekata oyo ozalaka nango tango oyebaka nano Nzambe te okoeshape ndenge nini lelo ngolu eza nano bongola motema ava ekoma trop tard ozala nani ozala riche ozala pauvre ozala mozwi ozala mokonzi ozala simple citoyen yoka liloba na Nzambe ozala motopamba pe bongola motema oyebi misala ya mabe ozosala oyebi ekobo ozosala eza malamu te ozobebisa bana basi ya bato ozolinga meme basi ya bato po oyo oza mokonzi otie trouble na bafoye ya bato na mabala ya bato ozobotola basi ya bato po oza mokonzi ya mbulamatari po oza mokonzi oza soda to oza mokonzi oza soki mokati makambo OPJ okomi kosakana na banzoto ya bana basi ya bato okomi kosakana meme na basi ya bato po yo ndo oza na bokonzi bazobanga yo ye basakanaka na ye te to osakai na ye akokanga yo akonyokola yo akoboma yo Bible elobi banga te oyo aza na makoki ya koboma kaka nzoto pamba me banga oyo aza na makoki ya koboma molimo na yo pe abwaki yango na lifelo esengeli kobanga Nzambe tika misala ya molili ola pasteur po oza pasteur oprofite na influence wana na bokonzi wana kobebisa bana ya bato kopesa bana bato bazali mpe kolongolisa meme bango tribunal ya Nzambe ekozala mokolo pasteur ndesengela yatia ordre na kati ya église ordre na kati ya vie ya bato na bomo ya bato kimia erenye na kati ya bafoyer kati na mabota me bapasteur bakoma kokabola bafoyer ya bato panza mabota kotia trouble mwasi ya elongi malamu aleka sere okomona ngai na biro nsima losamba sere naza na message mpo na yo onga naza prophète Nzambe alakisi ngai makambo mpo na yo balakisi ngai oza na bitumba makasi tuzuwa mari de nuit bazolanda yo makasi esengi délivrance ya makasi akangola yo sere osio bali te papa prophète na bali nano te onambula bone 30 okangami balie eza makasi oyo na basinga Nzambe arevele ngai yango Nzambe amonisi esengi délivrance ya makasi kokangolama alors délivrance wana esengeli na transmettre yo onction na kotisela yo epakoli balobi l'onction sexuellement transmissible epakoli ekotaka na nzela bosangisi nzoto il faut ngai na yo tosangisa nzoto comme ça onction eza na kati na ngai ekokota na kati na yo ebengani bademo wana ozwi délivrance nde okangolami bato mpe lokola bandimaka bandimi soki ayoki mosala ya Nzambe alobi oke Nzambe wana alobi eza Nzambe te eza demo satana ndenge moko Nzambe asalelaka basali na ye bademo mpe baza na basali na bango me baye komibomba nsima ya Bible baye komibomba nsima ya chair oyo naza pasteur oyoka soni te papa pasteur ekobo
papa prophète ekobo ekomama wapi omona wapi na Bible wapi Paul asalaka ekobo lokola yo boye est-ce que Pierre asalaka bondumba lokola yo bongo yo po ye na message ya frère Branham azaka ndumba bongo pasteur église ya message ya Branham ndumba Branham azaka ndumba soni mawa naloba te naza motei naza sentinelle esengeli nakebisa bato ordre na kati ya bomoi na yo mulongo pe ordre na kati ya église mulongo kati na lingomba amen amen yango okokota ndenge olingi te okolata awa ndenge olingi te okoya awa te ozomela makaya na kati ya église awa te oyo eza église ya maseki te oyo eza église na nkolo Yesu Kristo pasteur mate eleki makasi boye bato bakokima bakima te kima te po okozala à l'aise awa te banani bakozala à l'aise awa bato oyo babongole ya mitema azalaki na misala mabe atika yango aye epai na Yesu yango toza kobenga yo yo ndeko yakawa vandawa oyo kaka liloba tosangana na Yesu esika moko masumu ekosila ekobo ekosila moyibi ekosila kulune ekosila makai ekosila masangi ekosila kindoki ekosila maji ekosila moyibi ekosila kotongo ekosila koyine ekosila bitumba ekosila yo ndeko yakawe banawa oyo kaka liloba tosangana na Yesu esika moko masumu ekosila molingo ekosila masumu ekosila Est-ce qu'on lit ordre dans l'église? mulongo kati na lingomba Bible lobi nzambe aza nzambe ya mobulu te me nzambe ya kimia. Bona ote oligo ba nzambe pozo bombo na seko na sali mabe. Ozo ina ngai pona nini? O azote ya matea wana azola kisa nini? Nazola kisa Yesu. Ozo sona ndena liloba. Ngana te yonde liloba. So ina te yo liloba nzambe te, alors attaquer ngai. Mais so ina te yo liloba, babundisa kande Yesu. Bongo la motema yaka kopesa bomo inayona yes. Wana okota rakati olimbi masumu no elimbi sama pe ozwi molio mosanto. Molio mosanto ndio okoti na kati ya véritable église. kati na lingomba ya solo eklezia ya ya solo. solo Kati na ndio komi moto ya mayele. Mukolo wana mwasi ne wako sepela. Akotato lokola sana biso atato la kiawa. Mercredi. Pona mobali na ebi ene mena biso. Wabadai ko kende na mabar. Alingawa. Ya tango ayoki liloba.
ne kwa ye awa avandi awa ayoki liloba awa ekobo esili te masanga esili te likaye esili te mwasi na ye na bana bazwi kimia te balobi o merci Yesu ozongiseli biso ozongiseli ngai mobali bana baloba ozongiseli biso papa Yesu asali mabe liloba esali mabe ebongisa okoma moto otika kokata kotika basuki lokola liboma lelo mokili baluki obalobaka le monde en l'envers mokili baluki kairaisa moto atiki suki asanola te suki lokola liboma babenga ye moto oyo liboma mais lelo omoni moto oyo akokaki akorige liboma akomi koimite liboma amekoli liboma na basi na mibali bakomi na basuki ya barasta suki ya bato maboma suki elingami ekangami lokola maboma asukola kate suki esukwama te alors azotambola nga moto ya bosoi na moi na moi na traité na yo makambo eza te parce que oza moins sérieux déjà ozomonana ke oza na badémon na molimo moko eye mikolo ezalaka kala te molimo wana emema yo te omwa lelo bilenge mibali balingi su kokata suki te suki ekoma etomboki na motu na mandefu awa baoso bakoba kosalela bakisi meme bapusu poil ebotisa mandefu me balobi mobali akata suki mwasi nde atika suki molai me lelo basi bakoma koluka kokata suki mibali le monde à l'envers mokili baluki nyonso wana ezali Lucifer aza na mosala po tokomi na dernier mi-temps bilembo ya bozongi na kolo ezomonisama kala ezalaka oyo Yesu alingi aya Yesu oyo ya mikolo oyo frère et sœur lakisa ngai prophétie nini na Bible oyo ekokisami na notele lisakoli yo ezangi kokokisama tala ndenge bato bakomi lokola banyama ba-homosexuel partout même ba-église église catholique est autorisée homosexualité tire église protestante basali ba-élection na poto bavote ko-célébrer ba-mariage homosexuel mibali na mibali babalana basi na basi babalana Yesu oyo somo te tina ba-église ebele ba-pasteur basi na basi bakoma kobalana homosexualité toleki ata Sodome na Gomorrhe lelo kipede yo oza na ngambo nini frère oza na ngambo nini oza na ngambo na Yesu soko oza na ngambo na Yesu monisa misala na Yesu bikela liloba na Yesu soko oza na ngambo na Yesu te ata ovandi awa manifestation ya misala ya Satan komonisama la kati na yo komonisama soko oza ya Satan kindoki na yo ekongala kaka kongala bondumba ekongala motema mabe ekongala kaka tango tozobika okomi bomba lisu te bana nzambe baza komonisama parce que Bible elobi bikela monyoso ezali kotalela manifestation ya bana ya nzambe quand frère Brava a une prédication les fils de Dieu manifestés bana nzambe bamonisami lelo pe bana ya Satan baza komonisama nzambe azosala mosala na ndenge nini bana na ye baoya ye ata azalaki na mokili
ata azalaki ndumba, ata azalaka mobali moko bayeba ye na batémoignage ya mabe, Nzambe azosimba mitema ya bango. Boya Nzambe bazoya kobongola mitema, pe bazobonga. Ata bato bazokamwa bango bamuki, mobali oyo akomi boye, moto oyo akomi boye, mokonzi oyo akomi boye. Andimi Yesu, wi tokomi na tango na suka. Yesu azobenga bana na hii. Tokomi pe na tango oyo, Satan, ata oyo ovandi na église, ata oumelaki, naza motei, naza mwasi ya motei, naza mwasi boye, okosa ubomba, tango oyo, okokosa te, okomi bomba te, nature na yo ekomonana, misala na yo ekomonana, soko zaki bato, mwana mwasi oyo, naiba ilokola mwana mwasi moko gentil, kimia, halande boye, mwana mobali oyo, naiba hiboye te, azalaka boye te, ami bomba nde, abomba nature na ye, me lokola tokomi na tango ya suka, kanza ya moto mabe ekomonana, masumu ya moto mabe ekomonana, azalaka pasteur, moto ya boboto malamu, akoma boye ndenge nini, azolakisa nature na ye, tokomi na tango ya suka, boye inakolo ebelemi. Meme kobongo la motema, soko za ya Nzambe te, obongo la motema te, obongo la motema te, soki Nzambe asugi yo te, yo kaisi kobongo la motema erande po za kitoko, abenga yo te po na kitoko, abenga yo te po na ba diplome, okoza na ba diplome na yo aboyi, okoza la kitaka, mwana mwasi yo kitaka, me akendeli felo, soki Nzambe asaeli ongolo te, soki Nzambe alingi yo te, asimbi motema na yo te, obongo la motema te. Papa pasteur, kote makasi boye, Nzambe aza bolingo, na tengi loba nanga moko, na zolo ba ezali loba ya Nzambe. Ngande na bongo isaka bato motema, ngai na te ya kaka liloba, oyo aza ya Nzambe akoyoka liloba pe akoya, oyo aza ya Nzambe, ata omoni ngai te Nzambe ye moko akoyebisa yo ke, motei wana azote ya ngai Nzambe nde na tindi ye, yoka ye. Motei yango akufa ata kokufa, yondo koboma ngai. Nano mosala esili te, okokate, soko luki yango, yondo kokufa liboso. Soki mosala na ngai esili, na pemi. Mais soki esili nano, tokokuka koneli. Motei ateka, motei anaika kaya condamnation. Yo lingina te motei ani. Na te ya yo, na sepelisa yo. Yondo ubenga kinga na mosala. Yonde mokonzi na ngai. Kaonga na ndimo yeba moto abenga ngai. Natika kosala mokano ya mokonzi na ngai, nasala mokano po nasepelisa yo. Rote ya makasi boy, nga moto na sombelaka yo ilamba, nga moto na pesa ka envelope ya dime. Yango ndo osomi nga, yo pesa ki dime ndepo otosa liloba ya Nzambe. Dime wana eza daere mbongo na ote ya Nzambe. 1/10, opesi yango. Po opesi nga dime na onde na komi moumbu na yo. Okangisi nga monoko na te ya te, na kote ya. Tautake, na pesa ke ofrande na ngai, na memela ke, soko pesi ngai ofrande, ne na kangamiso, te na lobate, frère wana kabela ki ngai na lobate.
ese nga naza mosali na yo to naza mosali na Yesu Kristo. Oh, lekisi makasi. Soki iloba nzambe lobi makasi na koloba makasi. Iloba nzambe lobi A na lobi A. Elobi B na lobi B. Ah. Oh, nzambe azaka bongo te, nzambe azamote ya bolingo. Ah. Bongo Sodoma na Gomora. Nani atumbaki hapo? Ezalaki nzambe te. Lucifer nde atumbaki Sodoma na Gomora. Ezalaki nzambe mokili ya ntango ya Noe nani abomaki yango? Abomaki mokili ya ntango ya Noe mpona nini? Lisumu bongo na Sodoma abomaki bango mpona nini? Masumu nzambe ashe abongwani. Azalaki nano elenge na ntango wana azalaki motema moto moto sikoyo akoma paka. Mon Dieu, tu n'as jamais été un grand-père. Nzambe nanga atika kozala koko te. Oh, tokoki kosakana mandefu na ye. Je te connais comme un père qui châtie. Kasi na yebi alokola tato apesaka bitumbu. Tu es celui qui corrige tes enfants. Oyo asembolaka bana na ye. Je t'ai vu châtier même le roi. Je t'ai vu corriger les prophètes. Oh. Chez toi il n'y a pas de petits-fils, mais Dieu tu as engendré des fils, car tu n'es pas un grand-père. Pour que je m'habitue avec toi, mon Dieu, tu n'es pas un grand-père. Pour que je m'habitue avec toi, Seigneur Dieu, tu n'es pas un grand-père. Pour que je m'habitue avec toi. Nzambe ozali koko te tengana mesana yo. Nzambe aza koko te atikala kozala koko te. Komesalaka na ye te. Apesa bitumbu meme na bakonzi. Apesa bitumbu meme na baprofete. Ekosakana na ye te. Jacques Bolio soko lingi ngolu na Nzambe batela liloba. Tambola na kobanga Nzambe. Kokaisa te po komi pasteur otambola likolo ya liloba na Nzambe te. Kokanisa te po yoza ngai napesaka mbongo, ngai napesaki d'ailleurs batemoya ata opesi mbongo. Bongo ina yo mabe, bongo la motema. Tike ya lola eza mbongo te. Molimo mosanka. Napesaki mbongo opesi mbongo bien. Mais misala na yo. Est-ce que ozana kindoki te? Est-ce que vous avez moi qui s'y a bon cocotte? Il faut y avoir un petit peu de temps. Un petit peu de temps. Il faut y avoir un petit peu de temps. Oh, ah, na kanisa kina wana pesa boy. Akote sote atei makasi de boy. Na kopesa iso mbongo te. Ata soko boy. Oboyi kosali la Nzambe. Pona kindo kinayo yo moko uboyi. Uboyi kosali la Nzambe. Pona masomo na yo yo moko uboyi. Tala tala ndikunangai. Tala Yesu azali na bana ibile. Bamususu baboyi ete o moninga yo moko uboyi. Oh na boy na kopesa isute yo tika kopesa Nzambe akosisite. Nzambe alobi soko boyi koganga akoloba meme na mabanga boganga. Soko boyi ye akoyi kopenga na yo azwi ndumba ya barabara. Ayeya wa batisami apesi esete sui asaeli Nzambe. Ah pasteur, Nzambe pe alobaka kaka boye. Epalote ya bisone ngolu. Olobaki ane oyo ane ya grâce. Ekomi zuwa ane ya condamnation. Grâce.
Ngolu. La grâce est grâce. Si tu la reçois comme grâce. Ngolu ezali ngolu tango yambi yango lokola ngolu. Si tu la reçois comme grâce. Ngolu ezalaka ngolu. Tango yambi yango lokola ngolu. Oezali ane ya ngolu. Ane ya jibile. Ane ya kolongola boumbu. Osomi. Kolongola boumbu ya likaya. Boumbu ya makaya. Boumbu ya masanga. Boumbu ya ekobo. Boumbu ya maji ya bondoki. Oloka pe mingi ozo eloko te. Olia pe misuni ya bato. Bongola motema na yo lelo. Kanda na nzambe. Ezo ya. Okokimela wapi. Nate ya bongola motema oyi na ngai. Owa utalanga na miso ya kidoki na obakila e flesh. Mwaka yango ekozongela yo moko. Nasali mabe nazote obongola motema. Obongola pe motema te. Bandoki bazanga te yo na gome. Atali loba ekobeta na motema. Bango bakoki te kobongola mitema na bango. Bazanga kreyo na gome. Bamajitye bazanga kreyo na gome. Atali loba ekobeta na motema. Bango bakoki te kobongola mitema na bango. Bazanga kreyo na gome. Sokande Yudasi atekaka Yesu. Petelo pe awanga na kiyo. Kasi Petelo azalaki na kreyo na gombe. Kreyo na gombe. Oh, kreyo na gombe toko komae. Kreyo na gombe toko komae. Kreyo na gombe toko komae. Toko salela yango kino na suka. Kreyo na gombe. Kreyo na gombe toko komae. Kreyo na gombe toko komae. Kreyo na gombe toko komae. Toko salela yango kino na suka. Esengeli kozala kreyo na gombe. Okomaki. Osalaki mbeba. Esengeli korepare. Tango yoki liloba. Oh Nzambe. Limbisa. Limbisa. Mwana ya Nzambe. Koefase ezalaka facile. Parce que ekomami na crayon. Meba mosusu awa. Ata liloba ete yami ata ebeti abongola motema te. Mosu atonda nde kanda azo vimba na wana. Bosiliki etali yo. Eza ngai te. Eza Yesu. Eza Yesu. Moto atei liloba oyo eza ngai te. Eza Yesu. Liloba oyo ngai nazoteya eza ngai te. Eza Yesu. Ete ngende nazoteya boye. Yesu nde azoteya yo. Yesu abotoli memenge makambo ezalaki na teya lelo. Atei makambo oyo pona bolamu na yo. Oyi na ngai. Olo vite eza Yesu te. Yesu ateya makasi boye te. Yesu aboya bato boye te. O Yesu atinda bato na lifelo boye te. Ngande na sala lifelo. Ngande na sala lola. Nzambe nde akataka makambo. Ayebi yo okokende lola okelola ti. Lola ya ye. Soko tosi loba na yete atindi na lifelo te. Ese c'est un problème na ngai. Bon. Totanga na ovi. Totanga Bible. Ngai innocent pamba.
Boko Bamangai. Boko Bamangai pamba na famille innocent pamba. Bozo inanga pamba na quartier innocent pamba. Ezanga te Eza Yesu. Oya te yo maseya oyo Eza Yesu. Eye Boko Bamangai pamba innocent pamba. Boko inanga pamba innocent pamba. Wakana innocent pamba. Wakana kayoyo Innocent pamba. Oya te yo maseya oyo Eza Yesu. Oya lobeli yo makambo oyo Eza Yesu. Yeye Boko Bamangai pamba innocent pamba. Yeye Boko Bamangai pamba innocent pamba. Oya te yo maseya oyo Eza Yesu. Oya lobeli yo makambo oyo Eza Yesu. Boko Bamangai pamba na famille innocent pamba. Bozo ina ye pamba na filo yo Innocent pamba. Yeye Eza yete Eza Yesu. Yeye Eza yete Eza Yesu. Yoka liloba na Yesu. Omona kenga na za inosa. Ko inangai pamba te. Yesu nde aponaka ye nde akabulaka. Soki oza mwana ya Nzambe lelo, okobongola motema, ngai nasala yo pression te, lelo kaka okobongola motema. Soki obatisama na yo na kombo na Yesu te, lelo okobatisama na kombo na Yesu. Soki pe Yesu alingi yo te, okoya pete, motema na yo kaka libanga. Yoka. Romains chapitre 9. Kanda Loma chapitre liboa. Nabandi kotanga verset 10. Verset azomi. Yoka nano lisolo. Et de plus, il en fit ainsi de Rebecca, qui conçut d'Israël Isaac notre père. Pe lisusu ezalaki pongo mpo na Rebeka oyo azwaki nzembi uta na mobali se moko ye tata na biso Isaac. Car quoique les enfants ne fussent pas encore nés, Po ete nano bana babotamaki te, et il n'y se fait ni bien ni mal, pe nano basalaki ata mabe te to pe malamu te, Rebecca zemi ya bana mibale na limumu. Zemi wade utaika kana mobali moko Isaac. Bana na limumu. Nano basali ata mabe to malamu te. En fait que le dessein d'élection de Dieu subsista. po ete mwango na kopona maliboso na Nzambe esalisa ekokisama Sans dépendre des œuvres oyo ezali kotalaka misala te, et par la seule volonté de celui qui pe appelle. euti kaka na mokano na ye oyo akobengaka. Il fit dit à Rebecca, Elobamaki na Rebeka, l'aîné sera assujetti au plus jeune. mwana ya kulutu akosalela oyo aleki. Nano wabotami te. Nzambe ayebisi Rebecca oya kulutu akozala mongo ya leki. Selon qu'il est écrit, Po yango ekomamaki ete Yoka, j'ai aimé Jacob nalingaki Yakobo et j'ai haï Esaü. pe nayinaki Ezau. Nani alingaki Jacob? Nani ayinaki Esaü? Nano ata babotami te. Po élection ya Nzambe, mwango ya Nzambe ya élection ekokisama. Soko za mwana Nzambe sepela. Soki liloba na Nzambe tango liloba na Nzambe zoteyama, esimbaka motema na yo, o regrette mabo osalaki na mokili, opesi bomo inaona Yesu kumisa Nzambe. Eza ngolu ya Nzambe. Soki Nzambe alingi yo te, akosima motema na yo. Nzambe nde aboyaka bato. Nzambe pe aponaka bato.
Il fit dire à Rebecca, Et le maman qui a Rebecca. verset 12, verset 12. Il fit dire à Rebecca, Et le maman qui a Rebecca. l'aîné sera assujetti au plus jeune. Mwana ya kulutu akosalela oya leki. Selon qu'il est écrit, Bon yango eko mama kete. j'ai aimé Jacob Na lingaka Yakobo. et j'ai haï Ésaü. Pe na yinaki Esaü. 14. Que dirons-nous donc? Bongo tokoloba nini? Y a-t-il en Dieu de l'injustice? Nzambe nde azali na ekateli mabe. Loin de là. Soki mukete. Ah! Toloba nini? C'est que Nzambe a commis une injustice. Ekateli Pona mabe. nini aini Ésaü? Pe alingi Jacob. Nano ata babotami te baye na mokili oyo te. Est-ce qu'il y a une injustice? Loin de là. Soki mukete. 15. Car il dit à Moïse, Bon, alobaki na Mose ete. je ferai miséricorde à qui je fais miséricorde. Nakosalela ngolu epa na nani nasaleli ye ngolu. Et j'aurai compassion de qui j'ai compassion. Pe nakosalela mawa epa na ye oyo nasaleli ye mawa. Nzambe alobi na Moïse tala eza likambo nde ya ngai. Soki nalingi nayokela moto mawa nayokeli ye mawa. Soki nalingi nasalela ye ngolu nasaleli ye ngolu. Bongo eza ngai? Eza Yesu e. Okoyi na ngai pamba inosa pambe. Ngai te. Yoka. Verset 16. Dans la Romaine 9. Ainsi donc, Naboye. cela ne dépend ni de celui qui veut, Ezali likambo ya yo alingi te. ni de celui qui court, To pe yo azo welela azo potambangu te. mais de Dieu qui fait miséricorde. Kasi Nzambe nde akosalelaka ngolu. Eza ata likambo ya moto oyo alingi te. Soki moto oyo azopota te, napotela koma mokristo. Mais soki Nzambe asaleli yo ngolu, ayokeli ngai mawa. Yesu ayokeli ngai mawa, alingi ngai mingi, ayokeli ngai mawa, alakisi ngai liloba. Kolo oyokeli ngai mawa, olingi ngai mingi, oyokeli ngai mawa, olakisi ngai liloba na yo ye. Yoka. Nazongeli verset 16. Ainsi donc, Naboye. cela ne dépend ni de celui qui veut, Ezali likambo ya yo alingi ni te. de celui qui To court, pe azali kowelela mais kopotambangu de Dieu qui te. fait Kasi miséricorde. Nzambe nde akosalelaka ngolu. Car l'écriture dit à Po Pharaon, ete likomi elobi mpo na Falo. je t'ai suscité à dessein Nabimisaki yo natindaki yo na tina. pour montrer en toi ma puissance Po ete namonisa nguya na ngai kati na yo. et afin que mon nom soit publié par toute la terre. Po ete kombo na ngai esakolama kati na mokili mobimba. Alobi Pharaon, nasalaki yo kaka na tina. Otelemela ngai Nzambe. Oyeisa motema makasi kokanga bana Israel d'Égypte. Po tango na koboma yo na mapinga na yo, lokumu na ngai epanza na mokili mobimba. Verset 18. Ainsi, Naboye. il fait miséricorde à qui il veut Akosalelaka ngolu epai ya nani ye alingi. et il endurcit qui il veut. Pe akoyeisa motema libanga epai ya nani ye alingi. Yende alembisa motema na moto. Asimba motema na yo. Okoyoka mawa. O regrette mabe osala pe oleli. Obongoli motema. Soki pe ayebi yo te. Soki aina yo lokola aina Esaü, motema na yo libanga. Ata na teibo yo obongola motema te. D'ailleurs tango na zote ya bozo inande ngai. Motema libanga. Oh Yesu.
Verset 19. Tu me diras pourquoi blâme-t-il encore? Bongo koloba ngai po nini akopamelaka lisusu bato. Atika kaka biso tokufa te à côté. Okokufa te, il faut que bisama. Avertissement puis jugement. Il faut yokango. Ah. Ye motaye saki motema ya Pharaon libanga. Abo ya kotika bana Israël. Hata atiki bango abimi alandi bango. Yako moni ndoki abongo la kamote mate. Ako ata na église boui. Aye amoni ke monazambe amoni colonne de feu. Azo mona ke zambe azawa. Mais lobi aye. Mokolo kuna akoya. Mokolo kuna akoya. Wana tuna kindoki mosobi. Mama oyo. Utika kindoki te. Yo mokolo bi oloke sero. O to bwaka bato mabaladi to bwaka. Mais tango yo bonde la kakaka. Et si. Et après toke. To bandi suko bwaka. Et to ya to bundi sa même na ba musicien. Eh po. To bwaka la bango kaka. Molimo ya loyege, molimo ya ekobo. Faut za na vie de prière, hein. Mi pesa na mabonde. Oye ke bando ki basibla kabino watia kamiso na bango. Na ba sima po bato ba yo kalilo balanza bete. Oyo ezaka na bino bandoki. Nani abenga kibino? Ese wa boya wa bandoki boya. Me yo na kanza oye. Oye pe obandia ozobo mangonga na yo pamba. Moto ya mbindo. Mwana ya malédiction. Musana oko ina bato. Kobwaki la bato wa maladi. Koloka bato. Kolia misoni ya bato. Mwana ila kelima be. Oza mwasi oza mobali hawa. Mwana ila kelima be. Eko kaki ata obota mate. Mema wana yopo osi obotami. Eko kaki ata oyoka mate ya oyote. Mema wana yopo ovandi oyoki. Obongo la pe mote mate. Olape na kreo na gomete. Mawana yo. E okaki pe ataba kanga oli banga munene na kingo waboka ona ibale. E ata oyoki boye mercredi okoya pe awa lisoso. Oza motema makasi Kima okima te. Bongola motema obongola pe motema te. Olingi nini? Parce que ozolo bande na ngai yo yebi na olo banayo. Omi yebi yo moko izayo. Biso ozokende lola. Yesu na biso azoya. Atendeli biso liloba. Bomi bongisa. Ngai nazoya. Ata boko sala nini? Ata eloko ni ata ozo sala peshe na yo. Ata ozo sala bilanga. Sala peshe na yo. Po ekosunga yo. Soki ozo tonga temple frère bravo bitonga yango. Soki Yesu aye. Oko regrette te. Kona na lola. D'ailleurs. Frère bravo bieko sala malamu. Aya koku na esika ya kokuta ngana mbongo na poche akuta mbongo na tia ngona musala na ye okuna na lola nazana ndako kuna esika kitoko mboka yo tongami na wolo etongami na mabanga ya talo bokanisa tozo sala théâtre yo kanisa tozo sala théâtre wa okosotuka moko mosoko yawa okuti passer azate oluka ba frère bazate Olozela, lo sambo ngo, lelo, pasera bosani ndeke lelo lo sambo ezalaka. Beaucoup de la canne à baninga. Passer, naba iba bangi zambe bake déjà enlèvement. Yo tikali, oko tikala na bandako oyo. To sundole li o temple oyo. O tikali na aseme, boko bandako wele lango. Sous le temps que le nazui d'akote elaya biso ndeta tonga bino banan bana nzambe basi bakena ba
Obi molimo pe mwasi na libala ngolo batango nyonso kolo Yesu. Yaka. Tokomi na posa kozonga ye. Tokomi na posa kozonga ye. Tokomi na posa kozonga. Alola. Tolembi bapasi ya mokilo yo e. Tokomi na posa kozonga ye. Hallelujah. Tokomi na posa kozonga. Alola. Tolembi bikopo ya mokilo yo e. Tokomi na posa kozonga ye. Hallelujah. Tokomi na posa kozonga. Alola. Amen. Est-ce que bolingi Yesu Kristo? Est-ce que oza na posa ya kokende lola? Est-ce que ozoyoka motema na yo ezopesa ntango oyoki liloba na Nzambe? Bible elobi bayekoli mibale na Israeli mawusu balobaki o mitema epelaki moto ntango abandaki kosolola. Nasepelaka ntango oyoki tata ye papa ye. Papa, nayoka kesengo tango yo sololaka na ngai papa e. Papa, oyo nde esai tango sololaka na ngai papa e. Papa, aina belela se Yesu, elika basante se Yesu, likozi na moto se Yesu, zambe na bikama Yesu, aina kumisaka se Yesu. Bakulula, bakulula. Amen. Nakangi Bible na ngai. Mateya na ngai lelo soki wana. Kolo Yesu apambola yo. Yoyo yoki liloba na Nzambe. Oyoki mongongo na Nzambe.